Alors, chers téléspectateurs, Tozo continue toujours tournée pastorale. Yamokola Lelo le 1er mai 2022. Voilà, sa grandeur, Yawana, Awatouena Kingabwa 1. Après Kingabwa 1, Kingabwa 8, Tozo qui est clôturé tournée na siège national à Loba Ezomona, Bongolo. Merci beaucoup, Patrick. Comme on a dit, merci beaucoup. Amen, Libota. Amen, bandeko na Kristo. Frères et sœurs, toi tu es tellement content de se retrouver encore dans Kingabwa 1. Na quai très chaleureux réservé na bande kwa quartier ko la pambra de Kingabwa 1. Merci beaucoup. Lingomba oyo ya liloba. Obo yambi ezapona lobi kwa milimo. But principal ya présence église na mokili kote mokola suka modelo samona mboka na ya église yé pona ote abatu prospérité te abondance te kofuluka te mais bamonite na makomikolo yé moka lobaki basengi na prière tata na biso pesa biso kaka kwango ikokile mais ne changer batu bakomo senga abondance. Nous devons changer comment contredire na mukolo lingomba bango senga prospérité. Quand le baki bien aimé, n'aimez pas le monde avec les choses qui s'y trouvent. Bolinga mukirite na biloko nyose na kat nango. Po biloko na mukiri yango ne memi bokabwani. Yango ne memi makunya. Yango memi koswana. Wa zangi ya komi mona ondire aya kotika ba mususu na mukiri. Wa zangi ya komo mona baninga pamba. Wa zui hier a commis comme tombola. Mais oh azangi kolera na kolera. Frères et sœurs, na liloboy, ozanango te talila ya. Mais ozan assurance que kolo ayebi yo. Kolo ayoka kabino nde bozawani. Bangate lengate yawa kosa. Amen, bandeko na Kristo. Est-ce que basambeli bazomona te onkola lobaki te boluka liboso bokonza likolo. Donc automatiquement voix et église oli lobana nzambe lukana luka bokonza likolo. Le reste akokokisa ye moko soka lingi. Alubi bozala na losambo na bino bozala kola bapaka note. Bomba kanisa na ebele ya maloba na monoko nzamba ko yango. Biloko wana nyonso baoluka bapakano bato balukaka ya nzambe nazwa libala païen nkolo nabota païen nzambe mibongo ezotambula te païen nkolo nake poto te baninga bakeli poto païen nani akosengaki nkolo nake na mboka te pesanga nzela nake na mboka. Amen, bandeko na Kristo. Na losambo na bino frères et sœurs ebotala nzamba bimeli Salomon senga mosambeli tout d'abord roba senga malamu to senga ta eloko moko melo mutu sa kote na dosamba fukami abanda kolo sunga bana nanga batranzela nanga mimbongo nanga totambula te santé maladie tout tungisa biso makambu kabu na monoko. Mais c'est grave, il multiplie de vaines paroles bon ressembler na bangote. Nani akoye bisanzambe makambo na ye kolo nazalia wa pasi elikinga ese nzamba yebite bo basenga keke nkolo sunganga batlang bazoki sa valeur na nzamba pesa bo mo Kongo. Mais bino bo senga ka iloko te botaila ya bo sala kaka malamu zo sala de présence ya vandi na nzoto. Lokola ya vandi na nzoto automatiquement le tout ya zo accomplir.
ya wazana makambo abongisha nanu kutu yo salemaki te. Motala ba mama bazana ba bebe wana alati si mwana biloko ya mutu yo koleka kutu na biloko mukolo alati chaussure zana makolo me mwana senga ki chaussure te basi baliaki potopoto me mwana senga kutu na valeur ya potopoto te mwana nanga fona na sokola ye akomisa te moto papa na mama bazo soigner ba bébé ba yebi kutu koloba te bana mungongo te azuye bana malade nda azolele boye libumbe zo soir ndeka bwana komi boye akomi na moto asimbi akomi na moto bato bazana thermomètre teme mama na papa bakoma na thermomètre na maboko ai mwana chaleur koke me bongo nzambe na bana na ye kwa sala la bino fo boma nzoto sala la bino fo kene na ngomba fo kene na réveillon. Faut se couper en 4 morceaux? Non. Salaka kamala. Malamu ezali ya. Amen. Bande kona Kristo. Libota. Lelo liloba ba komo qualifier ngo liloba satanique. Bino bolobi ni za liloba ya Satan. Lelo na réseaux sociaux tomboki. Église ya bandoki bino moko botala konde ndeka termi azandoke c'est grave lelo balobaka liloba ya bakishi mais naye na kingaba babenga ba féticheur banganga kishi no ya kingaba ba mais balu yembo ezali awa nganga kovanda te balu yembo ezali awa oya tonde na maseke eubuka na Amen. Bande kona Kristo. Bazili loba ekomi loba ya bandoki ekomi loba bon bakoma ofinga loba tamu subotika na bino boke nisika bien réseaux sociaux tango église ezaki na salongo ezana no première église kaka yango moko bino kutu awa batu bakota ina salongo na periode na awa fois 5 batu muke sika ndeko na bino zalaki bakoti na kofinga na kotuka bayebisi ndeko na bino ke kuna kosambusa mwaete muta ikobo mota boye mota nabi merci beaucoup nazwi mukanda na komi bandeko nanga nalinga bino mingi mena yebi ke bozo finga me kofinga na bino zo suka kana église na bino zambuke omoni lingombo oyo ndenge na bandi boye po bofinga bien bokende na zandu après zandu gambela après gambela zigida bosuka ka wana te bokende na ba Canal France na TV5 bofinga tongoti du 1er janvier au 31 décembre bolemba te siko to bakisi na bo baofinga na réseaux sociaux batambola na ba chaîne ya monda bafinga ko bamoko na nzambe na bango monoko yembela ka tata esakola ka sangano boto na tata monoko yotikala kozongisa mabe na mabete yotikala kofinga moto misapi andeko na bino kola pesanga misapi po esalela kaka ya soki akabelinga mbongo na osomba telefone na finga moninga na telefone te so moninga na problème na benga ye calmement tête à tête ndeko finginga yo salinga mabe tala boy na kosembola terminé na téléphone misapi no esa ya misapi yo ya yao monoko ya yao mutu oyo fona kanisa makanisa ya me banda bona za mutu na chango na makanisa po mutu so banda kofinga makanisa kota na mutu abande ko imagine na kofinga ndeke ni na kofinga pona sambwa bien me ndeko na bina okanisa bile kwana te batuki batuka bacholi bafingi bamongo na ya wenzamu na ba tozongisa mabe na mabe libota église au période moko bandeko na biso bandotuka même na basali bandotuka batama boma bayebi lingombo te bandimi te banoza kaka musala ko sutuka mbatana mukongo bino bofinga musala nanza me ayebi ngate me motaliboma nane yebzike bazofinga basali babetama même na ba station bare ya biso na mutalibomo ayoleka na nzela liloba tosala kaka yao mabe onyoso basali liloba période batunga ka bakritika liloba
Ce qui kofinga etomboke kola ya amatsa puissance mosu na église. Amen libota. Épreuve nyonso batiaka liloba. Ça veut dire bénédiction moko ezoya. Yangwana bato batomboki na kofi. Peut-être pe lokola bazofinga bokenda bino na église eza bien. Amen bandeko na Kristo. Boye balukaka ba bien matériel frères et sœurs. Ndenge kankola yebisaki bandeko na bino bofinga bokenda ba chaîne bokenda ba zando nyonso bokoloba pona kona. Mais boyebaka tango bino bozofinga. Bato bazoka message na bino bakosote likolo mutu baye epa konda azali. Bakodusula na makolo bayesika konda azali. Wana lingombe zaka na salongo place moko. Lelo bokomi ndenge nini? Mais le gars va nous finir. Boye bisaba on va bandaka du 1er janvier au 31 de même il faut faire ça na monoko bafi ata bazo melati nati na monoko na kofi ya wenzam na bomoyi ayebi akomona na bango nalimsa banguna frères et sœurs liloboyo batu bazo bateke ya watindi église na ipote milimu na batu ebi le nouveau l'exemple riche na Lazare. Lazare kolia ba miette na sa table ko wela na mbwa. Riche azaki pe méchant. Olia kanisa moninga ne moto acha yeta na table. Bia chira ta mwanda mu na sani. Liwa ya kate Lazare akei. Riche kanisa ko landa te yepe alandi. Mais esika ya akei atala na libulu wa moto. Atombola miso e baluki. Lazare akomi kuna ngana baby. Akomuna maboko Abraham tinda Lazare atangisa ngati tanga mai awa na okufa na moto ndemo moto sufula moto zotumba na motema. Abraham a répondre frère mosika tozali biso na yo ata tono ya mai kokoma te ekokauka na nzela boba kufa bamona naka boba kendeke bamona ndebo omona mutu azana Amerique na télévision bamdele bazui sans ya message wana bamona na kabayeba na ke wazaki Philippe wazaki Thomas wazaki Jean Paul bayeba na boba na lifelo bamona boba longi banetra miso bautala baonde bazo se réjouir et là c'est très important na kosambela kozwaka bomo ya se kwa bon kotondi sanzoto na bomengo nzoto ezana mukule bandaki ezana mukule kosuka mais valeur ya yobapo ata nzoto zui suka nango. Mais âme continue à vivre. Âme c'est quoi? Ndenge bolala ki na pongi boti na pongi. Tokomi après-midi tikali mukebo tokende siko sala entraînement. Kolala ya butu moto sala entraînement na butu entraînement ya départ. Entraînement ya liwa. Nzoto elali me molimo elo. Nzoto elalaka. Mais molimo âme molimo na ye bimi e moni polo azana kikole. Na elongi na ye, na mungongo na ye, na bilamba pe alati. Mingi balota ka Jean ye alata ki costume boye ya bleu ayaki to sololi bosutuka pe akoti na costume. Esali marate. Metala ndenge moninga. Mwana nde Satan alinga ko bloquer po so nzoto elali ekufi epoli pe beba izo sika mabena bukonza likolo isala kutu te koma kutu te. Amen bandeko na Kristo. Yangona libota boba sambela pona prospérité ba sambela pona nzo boba sambela pona abondance litomba na boye kosuka kana abondance boba sambela pona kofuluka litomba na boye kosuka molimo parce que so sengi abondance okotia mention na molimo te abondance peso yele na nzoto okomitomba la visa vena baninga kofuluka soke ye okobana zana injustice pona kosuka konyoko la baninga yangwana mondima iloba position ozali nango lelo ça suffit et coquille frères et sœurs ko bateke nga pasi eleki nzamba yebi yo na bosembo bozokolanda lo sambo ya solo bozanango na molimo ba riche mobola wazali tout est possible à celui qui ozwa mbongo te talila ya
ozwa libala te talela yawe. Parce que mobali o nyonso oyo ya liboso ya ozwa diplôme te talela yawe. Okozwa diplôme mingi bazwa ma diplôme lelo kaka azosepela diplôme accident mba nakokende na diplôme etikali esalemaka te ekinga bwa 1 botonda na bolingo akinga bwa ndeko na bino ayebaka banda kala bolingo akinga bwa ondire esila tande bozala moto me ondire ezolala ondire kinga bwa nyonso ya mike ezoniata bino makasi. Mais c'est vrai que le kito est le kito il y a ampleur de monana. Mais même ça là on dirait bolali. Mais c'est vrai quand même de moni ba poto bongisi hangar toiture kitoko. C'est vrai ba travaux quand même zali beka wetika le moko courbe c'est que ça tout droit place ba ba kota tout droit ba che ba to il y a bien ça va. Mais ça tout droit bon mona ke ndako moko yelenda. Et courba et je m'en ai dit ndeke ni baton ba osambela ndako liboso za otengama elonga otengama bo sala musala parce que milimo ya bato biki awa ebele kola pambola libota so baza bato koluka commerce na itandio nde asa bamba bandako ezokotisa mbongo ebele totiaka bandeko bapesi bisika parce que soki bolingo te jamais na Kinshasa boye yango na botela ya tala ba action de grâce ezongisama na Kinshasa ole na tia na poche tosomba besika peut-être le kosambongo etondi na nga ndenge baloba na Swahili mina kufa bule pamba amen kasi tunaomba Mungu anatusaidia tuwezamile zamu na bomo ya ye yawa kosa akosana lilo bezaka ekotika la kasi seko na seko lilo bana lilo baba kolenga te bakende toujours ana bolemba batuki batu bafingi bacholi bamoko na nzambe na bango kotala kaka nzambe na bongo botonda na boningo nkolo akosa tosenge pana tata nzambe mo tata musasalola pena se matoni pe kumpe ke mboko na bule na bolingo no pe na bopoto monene tata siko mimosa na libota siko pona moko tambolisa libota tamsa ba pona mno kem na likolisa la moko na mo kimi eza kata ba pona mno yawe nzambe mo to abata masumbi msapsu na babongo ya biso nyonso yokla libota mawa boboto no yika na kata libota ngoya mo centre sel la moko na moko ton sam bolingo yika na likolo bolingo tata mo no centre na likolo yika na pe kata libota te boboto no pe ngolo pe maone kamba libota kimi eza kata ba pona mno ngoya mo centre sel mokano no tata ko kusama kata libota na kombo de Christ na Nazareth na ngoya mo centre bela kilo bombo na seko amen. Boboto na kombo de Christ na Nazareth. Merci beaucoup, Libota 100%. Délégué jeunesse montante, Basimbi 100%. Merci Libota Bazeke. Merci ma frère. Merci ma soeur. Pour la batte de la Libota. La bonne c'est Bazani Banda. Voilà, chers téléspectateurs, toujours continue toujours la tournée pastorale avec sa grandeur. Le prophète Konde Polo Dominique, Totiki Kingabwa 1, Siko Token Kingabwa 8. Après Kingabwa 8, Tozo Kenena, Mumbele, pour continuer le tournal na Bongolo, le 1er mai 2022. Merci beaucoup, Patrick. Comme on a Kingabwa 8, merci beaucoup.